kaka ndenge na yebisaki bino libota na Nzambe bana monde entier chaîne ezaka kaka moko Kilongo TV. C'est une chaîne sociale. Les chaîne etali makamba sociale. Nalingi to s'abonner biso nyonso Kilongo TV. Oh Kilongo TV. Bino ba ebolula journal botala makamuni nezoleka na mboka na yo. Bino ba ebolula miziki. Oh miziki ya Ngiama Makanda le roi de la forêt. Papa Chéri Jibin pia na leader Amu Fubin. Tunango kotala ye wapi. Kilongo TV. Bino ba ebolula ba prédication ba mate ya pasteur Lité ya Kanda. Okotala ngana Kilongo TV na zoloba bien. Kilongo TV yenda kangi masolo. Kilongo TV chaîne moko oto tikali nango. Kilongo TV. Oya koboya Kilongo TV na zoloba bien na zo chama ina munoko te yaya. Façon na ko papolela ye akolapa. Bana na Nzambe, baseli ya Nzambe mutu nyonso. Mwana muke mukolo papa mama. Yo muto lula chaîne ya kitoko Kilongo TV yango yo. S'abonner mbangu mbangu poete otala biloko ya kitoko. Boniko ekomi nini yango yo oko s'abonner yo oya mutu munene oko s'abonner na Kilongo TV yo. Ndeko balandi émission na biso ya solo na passe na motema toye ko couvrir ba obsèque ya mama Angèle Diakanwa mama Angélique Diakanwa wa bibisika to bandaki na morgue ya hôpital ya cinquantenaire lobby bongo toyaki awa na 16e rue na limité wa besika veillée mortuaire elekaki lelo toye pona lever ya corps tokende na cimetière ya Mbetseke nouvelle cité wa besika animation ekozala ekuke na ye ya suka ya solo mama Angèle azaki mama ya bana ebele azaki moto ya bato alingaki kotia esengo alingaki kopesa esengo na bato nyonso yango bomoni ndenge tozolela mama Angèle Diakanwa na pasi na motema kasi ndenge tolobaki Nzambe nde apesaka Nzambe nde azwi lelo toye awa elongo na libota na bandeko ba chrétien ya fidèle ya église chapelle de vainqueur bisika wapi bazali kobondela mpe libota ya ye mobimba baninga bayebani tolela mama Angèle topesa ye mbote ya suka bongo tokende kotika ye na ekuke ya ye ya suka tika ete lelo mabele ya bakoko ezala tendre mpe douce mpo ya ye bongo kolo Yesu Masiya ya Nazareth oyo azali Nzambe ya bomoi ayamba molimo na ye na kimia bongo awa tozali na kokodema na reportage ya lelo tokomeka kosala quelques interviews tomeka kotuna bato ndenge nini bazalaki na ye mpe azalaki ndenge nini tosisa liso na biso ya lelo merci mingi mpa kokodema oyo azali na bilili topresente bacondoléance na famille Diakanwa mobimba wana moni mama Mireille Diakanwa mpe libota mobimba na France na Belgique badiakanwa nyonso mpe babokilo to basemeki nyonso bayebaki mama Angèle topresente bacondoléance bozala makasi Nzambe alola azala Nzambe na bino tokoba reportage na biso.
Bonjour maman, mes condoléances. Tonga toza mwa témoignage muke ya maman biso Angèle atiki biso. Témoignage eza ebele na okoloba tozomwa mongongo kuta esimba te nakoka te batémoignage azali ya nanga témoignage eza banda na botama ntina kobibo témoignage parce que makambo malamu eleki c'est vrai que makambo mabe mpe ezalaki me ya aza ya leki aza leki mais oyo nga na retenir ya ebele nde eleki donc akomanke biso libota mobima. Voilà, oza ma na choc na famille baperdre nayebi te na meka ozwa mama biso kuna soki akoka koloba voye comment bandeko bao se réunir en famille et bazolela bakabola mawa esala mwa mpasi. Bonjour maman, mes condoléances. Merci papa. On a besoin de témoignage ya maman Angèle atiki biso ya solo eza mpasi vide monene na famille nayebi te témoignage particulier ni okozala nango. Eza mpasi ti ozomona koloba kuta eza te donc eleki mpasi eza vraiment mpasi ya koma mama na biso papa na biso mwana liboso donc oyo etikali yo moko déjà comprendre donc mpo na biso aza mama aza papa mpo mama aza te papa aza te donc ye akoma mama na biso mpe papa. Ozwaki sango aliwa na ye nde koloba eza mpasi mpo ntango deke problème ezali il faut babenga biso liboso donc ntango ozozwa yango déjà yo moko oyebi suite eza trouble na moto. Merci beaucoup de courage nzambe azala na bino. Merci beaucoup. Voilà. Et nde na baki toza awa na 16e rue Limete wapi tozolela mama na biso Angèle Diakanwa wana tozopesa famille mobimba bacondoléance mpe beaucoup de courage et longo na koko dema tozocouvrir reportage oyo.
malukaka pour permettre à Ngomé ça dans la tête. Merci pour la parole de voici. That served her generation like David. Oyo asaleli elekunelo kola David. This world is not our home. Mandele oyo ezanda kuna bisote. This world is not our home. Okili oyo ezali ndako na bisote. And so Father, in the name of Jesus, Papa na kombo na Yesu. we have to receive the soul of your daughter. Dimako yamba ami ya mwana na yo. And let her soul rest in peace. Tika ete elimo nebana na kimia. In Jesus' mighty name. Na kombo na Yesu Masia. Lord, pray for the family. Tokondeli pona libota. And Lord, the Holy Ghost will comfort them. Molimo santo akolebisa bango. The Holy Ghost will strengthen them. Akopesa bango makasi. In the name of Na Jesus. kombo na Yesu Masia. Father, Papa, surround them with your angels. zinga bango na ba ange na yo. Preserve them. Batela bango. Protect them. Batela bango. Uphold them. Simba bango. Keep them. Boba bango. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu Masia. Father, in the name of Jesus. Papa na kombo na Yesu. We decree. Totatoli. Affliction will not rise up a second time. Affliction kwa Yesu mpona balete. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu Masia. Thank you, Father. Merci Papa. From the mother, from the wife side, Na ngambo ya mama. you will protect them. Okubatela bango. From the husband side, Na ngambo ya papa. we decree peace and protection. Totatoli kimia pe protection. In the name of Jesus. Na kombo na Yesu Masia. It is well with their soul. Nyonso ekotambola malamu na bino. It is well with them. Nyonso ekotambola malamu. In Jesus' name. Na kombo na Yesu Masia. Father, we commit the rest of this program into your hands. Papa totiki programme nyonso na maboko na yo. Go before us. Kende liboso na biso. Perfect everything. Parfaire eloko nyonso. In Jesus' name. Na kombo na Yesu Masia. Thank you, Father. Merci Papa. Pastors, let me lay hand on them Pasteur kota bango maboko. Kosi bango na bepol. for peace, Pona kimia. for protection. Protection. In the name of Na kombo na Yesu Masia. it is well with them. Nyonso kotambola malamu na bino. Just like our pastors are surrounding them. Lolenge
ndenge kaka bapapier bazingi bino So when the angel of God surrounds them, baange na nkolo bakobatela bino boye they say when God's presence will be with them. présence ya nzambe kozala elongo na bino In Jesus' name. na kombo na yesu masiya. Thank you, Father. Merci papa It is well with them. nyonso kozanga malamu mpona bino In Jesus' name. na kombo na yesu masiya. And the congregation say big amen. botika bato nyonso balo bapene makasi God bless you for coming. nzambe apambola bino mpo boye The Lord will honor all of you. nzambe akonome bino nyonso In Jesus' name. na kombo na yesu masiya. Peace. kimia tosengi na kokola bible ezali rapport moko te ezali kati na bawei na bato na bomoi na yango totatoli libala oyo esuki na mokolo ya lelo na kombo na yesu masiya. okolotaka mama jeune te mpo azali elongo na yesu masiya. akoyaka jamais sous forme ya femme élu na kombo na yesu. tobengani yango na kombo na yesu masiya. totatoli yo ozali libre kobanda mokolo ya lelo na kombo na yesu masiya. makila na yesu masiya esokoli yo. makila na yesu masiya ekombi yo. okokufa te. okobokola bana na bino na kombo na yesu masiya. totatoli kimia na bomoi na yo. lolenge pake oyo elongwe lolenge moko totatoli libala oyo esuki na kombo na yesu masiya. yesu asikoli yo mpe tosikoli yo na libala oyo lokola eklesia mpe libota na kombo na yesu masiya. papa topamboli yo mpo yo tosalisaki bango liloba nololo ekokisami kaka liwa nde koyekokabola bango lolenge opermetre liwa lolenge moko mpe totatoli séparation au nom de jésus. nkembo lokumu nzambe ezonga epai na yo na kombo na yesu masiya nde tobondeli. amen. metele yesu maboko wana tozongi na baplace na biso ya eklesia oyo ezali ya chapelle de vainqueur international papa na biso oyo azali kati na biso paster national oyo barépondre présent tozotransmettre bacondoléance mosantu azwa contrôle biso totikali nzambe totika na kimia emolimo mwana yo mosaka yo ekenda kopema na kimia na kombo na yesu kristo biso bato lobi merci seigneur jésus obetele yesu maboko Quand mon cœur considère ton univers, rayé par ton pouvoir, le ciel azur, les éclairs, les tonnerres, tous les ombres du soir, de tout mon être, de tout mon être. La nuit, les jours, que tu es bon, oh Dieu d'amour, mais et que je suis héritier du grand roi, oh Dieu d'amour, les jours, la nuit, les jours, que nous apprenons, oh mais qui m'a sauvé, nos haïssants.
Merci beaucoup. Central. 5 personnes s'il vous plaît. 5 personnes s'il vous plaît. 5 personnes rapidement. Société Inalca, 5 personnes. Monsieur Christian Diakanois. Nakokoka Israelokana Ozali Elokana Yosalo Nikolo Nase Yosape Nakuyo Nikolo Nase Ekumame Mera yo papa Yosape Yosape Nakuya Yambana Toto Boli Mabo Olikolo Tota Toli Oya Sibili Kolona Se Soki Ape Alléluia. Alléluia. On devrait mettre qui dit Bakou. Oui, excusez-moi. 5 personnes étaient pour la chapelle de Berger par département. La Bakou, Katikali. C'est bon ça la banque ou banque. Sinon, tu retiens, tu auras au cadre de nos papas. Chambre forte et Nikia. Rapidement, Boya et Béné, Bota pour la bombe. Les amis du quartier Ipen, bombe rapidement, sinon, nous allons obliger tout ça dans la chapelle de vainqueur. Monsieur Christian, chambre froide, King Food. Et puis, les belles sœurs de Mireille. Car ta bonté vaut mieux que la vie, Seigneur. Merci le roi de gloire. Ta bonté vaut mieux que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. Car ta bonté. Avancez. Merci. Car ta bonté vaut bien que la vie. Car ta bonté vaut bien que la vie. J'annoncerai ton nom à mes frères. J'annoncerai ton nom à mes soeurs. Et je le dirai. Ta bonté vaut bien que la vie. Mes lèvres célèbrent tes louanges. Car ta bonté vaut mieux que Dieu. Car ta bonté vaut mieux que la vie. Avancez. Merci Seigneur. Il soit Zamala, il soit l'homme à la mission. Il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé Jésus, il m'a sauvé, oh il m'a sauvé, alléluia, alléluia, il m'a sauvé, alléluia, alléluia, oh avancez, Jésus nous a sauvés, il m'a sauvé, il m'a sauvé, il m'a sauvé. Mbangu
par délégation. Balobi Famino, donc famille à maman. Il y a maman Zel, Bozo Leka Palamoko, merci. Merci Seigneur. Nabandeko Bozo Leka, Bozo Leka. On va botter ma maman Zel, Bozo Leka, Baba Pato Kalongi. Merci Seigneur. Son Excellence, Balobinanta, Yesue, Osalaka Yaminete, Yesue, Yakonaye, Yesue, Salelanta, Yesue, Yesuya, Yanata, Yanata, oh Yesuya, Yan Excellence, Elomanata. S'il vous plaît, Yesu Zamala, Akubisama, Bona Bolingo Naye, Yesu Antimaki, Ufa Bwetagaina Bika, Bomo Yazate, Yawele Kinyo Sona Mote Manaka, Kolo Yesu Nanga. S'il vous plaît. Yakala kimoyo, yakusadidiko, yakukafa mukwa
Zamana O banzambe bele Mokilo yo Bisoto boni Zamba Bibilia Yesu Masia Asali mokotio O abenga kabiso Esali joko mama na biso Esema Olela kayo yaya Eseli mama okosanga na yo yaya oite oyasalika tinanga oyasalika tinanga oyasalika tinanga nayebisaki bino nini bosabone na Kilongo TV nanu bilenge silite oyoki elengi wana eza avant goût s'abonner au vivre bilengi ya Kilongo TV na banzi toyokani oya koboya Kilongo façon na kopapolela ye akolapa